On t'avait proposé. Et depuis ce jour-là, ta vie est devenue ténèbre. On t'avait amené quelque part. Tu étais vêtu de tes propres vêtements, mais on t'avait changé de ce que c'est ton jour. Si tu te connais, cérémonie, approche de moi. On t'a donné un autre vêtement. Commence à venir. Quitte ta place. Depuis sombre. Ta vie s'est assombrie. Molili na molili. Il n'y a que ténèbres. Yaka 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 yaka. Approche. Ok. Yewana zoe. Oh yes. Oh yes. Mama. Telema. Telema. Telema kawa. Bosi ba ye. Tomo lama kuna. Na pelisi moto ya zambi na ngai. Etumba cérémonie yoso basali impact yoso ya ténèbres zambi atali singai na pelisi ngo moto menon etumba ba etumba ba etumba ba etumba ba ya bwana etumba ba fire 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 etumba yo mututi na makolo mutu echapato ezate mutu tuna moto etumba yo moto etu etumba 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 yo etumba yo etumba yo. Et tumba yo, na comme si mal à l'aise. Mopim banayo, na comme si na comme si mal à l'aise. Fire! Et tumba yo. Et tumba yo, na comme si mal à l'aise. Na lobi na comme si mal à l'aise. Bosalini na bilamba bolatié. Bosalini. Yes. Bosalini. Pal. Bosalini na bilamba bolatié. Mukulwana. Bosalini. Hein? Parle au nom de Jésus. Bosalini. Na cérémonie bosali. Boyana ya, boyana epemena nga. Yana epemena nga. Yaka yaka nae, yaka nae. Awa. Bosalini. Go to etumba. Parle au nom de Jésus. Parle au nom de Jésus. Cérémonie bosali, bosali nini. Bosali nini. Hein? Bopesa est malade. Bopesa est malade. Malade ya nini. Malade nini bopesa ye. Baby sa ye. Bopesa ye nzoto nyoso. Depuis mkolowana. Bopesa ye malade. Bopesa ye nzoto nyoso. Pona nini. Pona nini? Pona nini? Mahele. Kolikande koneni oso. Sikoyo mukolo wana bobebize. Eloko nini lisusu bosali na zila ceremony wana? Hein? Bosali nini? Bo etufe etoile na enyoso. Etoile nyoso ba etufaki. Na commander restauration et salema. Na yoki amen na yobienti. Soki oyoki makambo etoile eza destiné na yo mbati okokufa. L'étoile c'est tout. Soki ba etufe etoile na yo bien yo nyoso ozo leksa air pamba awa na mokili. Si on étouffe ton étoile, étoile yoso ba étouffé. Bisika ba étouffé. Kake ya zambe nanga enoka na minute oyo. Na décrété restauration au nom de Jésus. Tiens micro, micro na bino wana. Tiens micro. Bo étouffa ki étoile na ye yoso. Hein? Siko vi na ye za denge ni siko yo. Beba nyoso. Eh? Zeko beba nyoso. Yako beba nyoso. Bino banani. Bino banani. Yo nani. Tombola maboko na parti. Etoile nyoso na minute oyo. Oyo ba vandela.
moto nyonso azo itize etoile na yo bona kokenga na beleli paralysie ebeta ye na tindeli molimo ya AVC na minute oyo na kombo na yes babanga zambe na biso libela na libela bisika azali na beleli molimo ya AVC na kombo na yes Akubalate. Nyonso wana bosali. Depuis cérémonie wana. Depuis cérémonie wana. Ya l'opéra ba toto na nyonso. Aspika ko ba passe na nyonso. Ah! Passe er nyonso na zoto na e. Depuis mukolo bolati e bilamba, bosali e bilamba. OK. Yoka. Toto na ye. Oyaka nya ko ya na ite. Parce que Onyati Katesika na nuit de jugement. Puisque tu as foulé cet endroit. Na activé jugement ya zambe na ngai ko banda na minute oyo e banda ko tambola elongo na yo durant cette année. Moto nyonso azana likambo na yo. Jugement ya zambe na ngai e frappe bango. Denge a frappa ki bango na Egypt. Na lance jugement na mupepe. Na lance jugement na mupepe. Na lance jugement ya mupepe.